Et ça, la misale belé, batas, basani ambele, ba peinture, milangi, et qui est partout dans le monde, qui est bambo qui belé presque dans le monde entier. Baki sipe, baki soit mbouma. Nous dit baki si nous bantia si basala ngopé na mabelé. Alors, ce que l'on a gagné le baquet. Donc la binomo bozali awa bo moni ndenge bazo salela yango peut-être bino pe batokoki comme masango ndenge bo bapandi sango bino batokoye bandenge tokoki kokende kolobela kuna parce que bato ba interpréter mabe omona ote kuna ba to yoka banya takate bandi ko sala na pesa ngo forme na te mungu ndeti ona osala bozada na mungu mususu ezala na mungu te o eza ya bato estoma ezaka pembe batumbaka te mais ona osala boye suka nango so ekauki ekoti na four na tumbiango problème te soki ekende voyage ate ebukani nango eteka makaka ebukanaka te puisque ezala na bakati bakarte mais badeshe wana mpenza likolo ekendaka nango ka bandambu bongo etekamaka nango kaka kuna tozala na problème tate ebukani etekamaka kaka mais awa nde sikoyo ya mikie oyo nde soki bukani nde ekoma apasi ekomi matabisi mooteka ngo susu eza te tokomi za ba 3h 4h du matin ngafuna za jana libanda mpona na tia susu moto po ba 6h 7h ba client de bakoya ba yeko kuta mdéjà c'est béni donc ezala ndenge wana donc ndenge ezana eliaka biso na temps donc ndenge eza bosoka ko pedi moto bozaki distrait pedi moto ndenge ezana ebeni donc nyonso oza contrat ko boka ndenge eza bokobela nango ndenge totyango na moto za oyo ekendaka ngola lufu soki lufu ekoti angola ok bango balingane modèle et modèle oyo ebela pe te ezalaka aboye mais eza na mungwa Janet Malanda télévision bon eloko kana koloba nazo pesa nanu bandeko musu courage baza na courage nga naza nango ndenge nazo luka muke boye eza bien nazo senga pe na ye moko mama Janet Malanda ndenge azomona nga boye soki azoyoka nga déjà soki ke akozala na volonté ya possibilité ya kosunga na ebika na possibilité volonté soki ekozala ya kosunga ngai asungi nga ka nzamba wapambola ye donc naza contrat fona sala 50 kulu wana mabele na tindi nakako tika na masmanima na koti na mutika kende kimpango kei après 2-3 jours akubenga ke pasimo na moni biloko komi yende sikomo takozana système ya tindi donc na mukeo nga na sala ka na siretova nanga na mwana tanga na medical na tangisa ke kana mabele Bonjour. Comment se présenter? Comment on a maman Riti Matondo? Maman Riti Matondo. Wow, Mukongo. Yango. Zando inanga? Ya solo. Ngapi papa Matondo. Bon. Maman Riti Matondo tu es notre okosa na yo to sola. Tu es une entreprise na yo awa okoko loba na bato bazolando de partout ozali Malanda
Jeannette Malanda Télévision. Et ça, c'est jeune à Londres, mais Batala Kango partout dans le monde. Alors, partout dans le monde, mini entreprise nayo, eza wapi. Eza na Avenue Mango. Ok. Avenue Mango numéro 40, quartier qui sent na commune ya Kimbanseki. La commune ya Kimbanseki. Ville province de Kinshasa. Ok. Alors, comment ozo sala babenga ngona nini? Eza argile, mabele o basi azemi baliaka. Ok. Alors, mabele wana bozwaka ngo wapi? Po ekoma boye. Mabele o eutaka na mai, eutaka na lemba imbu. Na commune ya Mongafula, eza Mongafula. Ok. Eutaka na sa mai kota ba jardin. Okay. Eza na ba garçon babimisaka ngo badindaka na mai bazobimisa nde bazoya nango ndo moni mutuka etelemi wana bazoya nango biso tosomba pa na bango. Donc pa nanga a eza lokwa dépôt. Ok. Alors ceux qui voilà. Alors ceux qui baye nango alors yo sombi de la bandi ko sala na pesi yango forme na te mungo ndeti ona osala bweza da na mungwa. Eza na mungwa. Mususu ezala na mungwa te o eza ya bato estoma. Ezaka pembe batumbaka te mais ona osala boye suka nango so ekauki ekoti na four na tumbi yango. Ok. Alors avant to kote na ba détail ba question mususu ba mabele oyo ndenge wutaka na mai wana apa kosala mabele ya kolia ekisala so ba misala nini esala misala ebele batas basani ya mbele ba peinture milangi ekendaka partout dans le monde ekendaka bamboka ebele presque na monde entier bakisi pe bakisi wa mbuma ndeti bakisi musu bantia acide basala yango mpe na mabele sala biloko ebele donc mabele wana eza na mosala ebele voilà. Ok. Alors ntango yo nayebi te makanisi ya kosala mabele oyo ozwango mpa nani? Bon, ngai neti nga biso tokuta déjà bato basalaka yango mais biso moto alakisaka biso mama kutu na biso akufa. Tokutaka ya banda osala yango bo to banda mona yango très bizarre. Tant mama kutu osala yango tozoko se gêner nango mais tant nga pe na yeko meka na sali na monisiko ke komo tangisela nga pe bana et pe sanga moi 100 francs yango pe na kangama na komo osala yango. Na sala pe musu pe kenda voyage bangola voyage partout. Na pe na ba client musu ya poto pe ba ba sombi mo ba carton ba voyager non. Ah donc partout dans le monde et kendaka ba produit na ye voilà était comme partout. OK. Alors ba difficulté ni vraiment yokuta na musala. Bon na koyi ko se vanter te na koyi ko se vanter te ke o difficulté ni po eza musala nga na lingaka na eza musala nga na lingaka tango na osala ona na moi 100 francs nanga na kosala ngo na koyi ko mibimisa te ke o te na difficulté boye tozala na biloko tosalelaka ba instrument za na posa libaya na za na posa libende donc ba instrument ka weza ndeti ba machete ba nini ezala busala na ndeti po ezwa forme boye na kati on a lichette tramotina. OK. Eza wapi ezaki na ngwa na kati on a lichette mais na ko inventer te ke difficulté moko boye na mibimisa te na mukero nga na sala ka na se retrouver nga na mwana tanga na medical na tanga sake kana mabele. OK. OK. Wana ezaki pe question mususu au répondre parce que ton habit difficulté na sens que peut-être ba produit ba mabele ndenge ba ekotekela bino ekoza pe ba période moko zomona na te voilà difficulté nde yango na mbula na mbula siko soki ba ma ezotonda ne bale kuna po place tozwa kango eza ba jardin fleuve ya pembeni siko soki mbula nde ba ma ekomotonda wana tokoma na problème wana ndo moni ndenge ye wana siko ekomi bitumba tokomo welela ba mama ba yaka mona tokomo do difficulté na biso ezala na mbula wana boko sa peta un mois bomona mabele te voilà. Alors ce que yo namoni au salle la production chaque jour. Chaque jour sur les productions les ezana bato bayaka ba sombi. Ndeti mapa muto aya sali commande akateki. Muso aye na mbongo na maboko. Mususu pe ayeka kana bassin na ye ana mbongo te opesi nyongo akateki tanga oya pesi mbongo. Bo ba difficulté mususu pe muto muso ko ya pe osali volonté opesi ya kimi na ye. Akepe libela pe o bazio mabela ta ya 20 000 ake libela. Ça fait question na ngana tuna. Voilà. Alors donc
disons on a déjà na ba client na yo ba yebi voilà bazwaka OK on peut ça bango déjà confiance voilà OK alors le baki ya bato estomac wana tokozwa insert nango sima wana siko osala ngo ndenge ka manière ozo sala wana siko ezalaka ba morceau ya minene boy kaka nde na osala o mesko fona zwango minene poko eza dana mungwa me wana nde naza nango te na miniature d'accord ba morceau minene o bosco o eza nini o eza o ekendaka ngola lufu seke lufu ekota ngola OK bango balinga nde modèle modèle ebela pete ezalaka boy mais eza na mungwa OK amena ba camion ba sekusu wana ebuka na raté eza na problème te soki ekende voyage ate ebukani nango etekama kaka ebukanaka te puisque eza na bakati bakaka mais badeshe wana mpe eza likolo ekendaka nango ka bandambu bongo etekamaka nango kaka bacarton kuna tozala na problème tate ebukani etekamaka kaka mais awa nde sikoyo ya mikie oyo nde soki ebukani nde ekoma apasi ekomi matabisi mo oteka ngo susu eza te OK alors soki obandi kotumba ndenge na tomoni na moto kuna classé oyeba ndeni ke beli naotala ti naotala soki milinga ezomata naotala so namoni ke bandi opesa noir likolo naoyebake ndenge ekomi boye moye na bakisa su matiti ebele eza te nakomi odimine siko mpo totumba na matiti ya nguba nakoni nakomi siko kodimine matiti mpo moto edose mpo so chaleur eleki ekotaka mpe moto so ekoti moto ntango obuka na kati bepesi mwindu client olinga te client fo amona pembe na kati OK alors quantité na bino ya ba mungwa ya banene bino tu boyeba déjà toyeba déjà mungwa na yo ko tsani na yo OK alors nini vraiment ko koloba na bato ba otala yo de partout nde tolobaki mbula ebetaka nango tous les jours mais mukolo oyo nkona ebimaka eza na mbula nango oyo ebimisaka nkona alors bato bazolanda o de partout oza déjà entrepreneur ozobikisa bato dans le monde eza na bato mosusu peut-être aza na estomac eza na bato mosusu po vivre bien faut m'appeler alors yo ozopermettre bango basurvivre donc oza déjà moto moko afélicité alors message vraiment nini okopesa na bato baolanda yo na Jeannette Malanda télévision oyo landamaka partout dans le monde Jeannette Malanda télévision bon eloko kana koloba nazopesa nanu bandeko mosusu courage baza na courage onga naza nango ndenge nazoluka muke boye eza bien nazosenga mpe na ye moko mama Jeannette Malanda ndenge azomona nga boye soki azoyoka nga déjà soki ke akozala na volonté ya possibilité ya kosunga nayebi kaka na possibilité volonté soki ekozala ya kosunga ngai asungi nga ka nzambe apambola ye OK est-ce que soki lelo mama Jeannette wana asungi okozala ingratité okosala ngo vraiment makambo malamu pourquoi nazala ingrat pourquoi okozala ingratité ata mokolo moko merci beaucoup alors message nini okopesa peut-être tolobaki te na interview peut-être utilisation ya biloko yo inconvénient nango to peut-être est-ce que ça na inconvénient ezalaka mo nde natandi boye soki mbula mo ya briske ezwima nyonso wana ebebi soki mbula so mbambula mosu ezalaka esignalaka te ebandika briske boye komona nyonso wana so ezwika mai donc na perdre yango ekotize lo moyo osala yango eza te inconvénient mosusu soki totiki na moto ndenge ezika inconvénient mosusu nde na otumba bongo mona so otiki na moto boye epeli po soki moko azwi moto alandi na baninga na mosusu epeli wana nde bainconvénient tozwaka mona operdre alors message ni okokoloba ya suka mwa salutation ou eloko mosusu komona yeke peut-être na interview na biso tolobaki te olobi yango et puis suivi na ba mwa salutation te naopesaka mbote na bato nyonso baolanda ngai nasepeli makasi na bino mpe bajournaliste nde bozwi occasion ya kofilme nga mpo naloba mpe namonana mpe dans le monde napesika basali na ngai encouragement aussi c'est tout bon bato pesi mbote te mwa bana mpona bana bon napesi mbote na bana na ngai napesi mbote na Gradi Matondo napesi mbote na Sara Sala napesi mpe mbote na petite sœur na nga Irene Santu napesi mpe mbote na ngai na mutu na ngai ya kati kolo mutu Douglas Kapiamba Hello.
biso na ngana bakisa bo parce que mingi ba mimaka sango na ndenga mabe ba misusu ba mona place basala musala ngote balbani okuna mabele basala ka banyata ka yango eza mabele moko le musu bana mike mutu basala ka meza bana mikete eza biso mo ba mikolo na kanti bo moni ndenge bazo salela yango bazo salela ngo na mabele te peut-être bato za ba ko banyata ka mabele banyata ka ngote en principe ndenge boulanger sala ka mapa ndenge biso pe to salela parce que to zaka ka nini mona ba boulanger eza ko mutu mo zo sala mapa mais eza mabele to zaka ka ndenge mona ba boulanger ba basala ka mapa na ba za pesa ndenge biso pe to salela ni ba memara sango ko mabele kuna to ko lia ngote po banyata ka ngoto nyata ka na mapolite to sala ka na maboko ndenge ba sala alors siko eloko na ngana lobake lokola bino mo bozali awa bomoni ndenge bazosalela yango peut-être bino pe batokoki komema sango ndenge bapandi sango bino batokoyeba ndenge bokoki kokende kolobela kuna parce que bato bainterprète mabe omona ote kuna toyoka banyataka te tosalaka na maboko nde baboulanger basalaka donc souffrance na biso nde ezalaka en cas ya mbula soit peut-être soki moi eza te parce que biso biloko po tosala yango ekumama na moto fo moi eza te soki moi eza te epesa biso mpe mwa défaite moke donc problème na ngana lobakaka nde yango wana bato bamema sango te ko banyataka yango tokoki kolia yango te kote basala yango eza sali te nakanisi bino mo boye kodécouvrir place basalaka yango moni ke ndenge ezana ndenge mpe eza na microbe te parce que bato ya service gene basi bayaka déjà batala yango ntina banini mais lokwa déjà se koti mungwa boye microbe yango ate ezalaki na microbe ezalaka su te ndenge totiango na moto boye au plus tard kobela nango faut-il lobi na tongo donc ndenge zabo kolala ndenge wana donc ndenge zabo ba madame balala bakota na ndako lemsu 23h30 0h mais surtout comme jaba 3h 4h du matin ngafuna za jana libanda pona na tia susu moto po ba 6h 7h ba client le bakoya ba ko kuta déjà c'est béni donc ezala ndenge wana donc ndenge zana elia kabiso na temps donc ndenge zabo soka ko peli moto bozaki distrait peli moto ndenge zana ebéni donc nous sommes contrat ko boire ndenge zabo ko bela na ndenge to tsango na moto na l'heure au plus tard bango plus 23h 0h surtout comme 3h30 4h ngafuna za jadi banda pona ko renforcer moto na ti tongo kotana ba client ba kuta déjà c'est béni soko sala ka erreur le kai na pongi et baby donc ezala ndenge eza musala makasi énergie penza ngande na zabo na lamba 3h na lala na kota na ndako mingi 19h mais surtout comme 2h 3h du matin naza contrat na libanda donc ndenge na zabo passe na nga eza kukoleka même muta sa boulanger alors to sepeli makasi oloba nini message nini vraiment ou peut-être au bombango loba lelo soki opportunité moko kutenanga na rolo biloko po musala na ngeki liboso par rapport à ba vision na yo par rapport au nyonso pour ça ni loko ko loba par rapport à la vision na ngai ya zaboye naza na message ya mingi penza ko loba te parce que nga moko nga naza chauffeur mécanicien mais soki na côté na musala parce que nga na uta njili na yene ko musala oyo ya nga pe na côté na musala donc message wana ko loba na ndenge bato ba ko passe difficulté za la kanango mais ya mingi penza te donc ndenge zabo na muto azo sala commerce mususu na ngam na osala bo ngam na osala bo kutle mususu na lekina malamu parce que lelo na koza même na koza na 10 000 francs kaka ndenge za na sona biko beta on a sali mabelo na kozwa mbongo kutle ka même muto ke koteka na wenza très bien ndenge zabo donc to sana ba client bazana bangola bazana ba kimpango wana ba client mususu ba aussi to sala ba 5 ans to mona na nete to solaka na ba téléphone akoloba nanga pasi mona na posa 50 kulia mabele donc naza contrat fona sala 50 kulia na mabele na tindi na ko tika na masmanimba na koti na muti ko kende kimpango kei après 2-3 jours akobenga ke pasi mo na moni biloko komi yende siko mutakoza na système ya tindi donc eza ndemo na difficulté na makasi na musala ngo eza na monde to sala mais na côté financement eza normal d'accord merci alors Oloba nini na chaîne oyo Jeannette Malanda télévision oui ça va permettre bato dans le monde entier batala yo en tout cas na remercier mingi vraiment bambote mingi na sepeli mingi na ndenge bomoni awa de comme na kopesa bino nyonso nde bozabu merci na bino mingi ke elongi nanga bato mingi bakomi
soki peut-être que moto akoza na commande ya mosala yango toza na avenir mango numéro 40 na mingi bayebelinga na kombo ya papa Simon kombo na babengaka mingi pa Simon eza mapasa babengaka misusu bilongo en tout cas koto nyonso ndenge eza boye ezala mwana mokebo eza mofolo soki otumika tozoluka pa Simon parce que eza donc mingi bayaka kosukola awa donc ndenge eza soki olobi nazoluka pa Simon ata mwana mokebo ata oza na prince kuna soki obika nazoluka place ya pa Simon asala mabele wana na kobido tia opana alors donc nde naza na message naza makambo mingi ya koloba te soki nakaka numéro nanga telefone eza 081 75 12 464 ça code liboso 00243 00243 081 75 12 464 ça va, merci beaucoup merci vraiment